Botala ndako, hein? Moi aussi, y'a ndako, tala. Tala. Basani, 3 jours. Dikola mesa. Basani, 3 jours. Ngana zamba be. Botala. Dikola frigo. Tala. Tala mbeto ban. Tala ba kalesone mou esika tiki ango. Tala. Tala ndako. Botala, moi aussi, libala ndako. Oa soko sa mino, tala be sui. Botala ndako. Salite. Abimi, tala mbeto. Bota mbetu. Bible. Yangoyo. O Yesu Kristu mwana wa David. Ya munena somba Bible. Bota. Toto azama be. Boye boye. Bota. Talandaku. Na utokota siko talandaku. Salite. Azate na bana abimi. Esika kenda kalobate. Ta chambra bana. Tala. Na ba singa kuran. Salite. Taba kaleso na emo esika tche. Bota la fulu. Mwasa libala. Taba sali na singi. Ba sokola te 4 jours tala botala atiki biloko na moto ya kufunga mabimi ya kei